Bonjour, bonjour, bonsoir, partout vous allez, na monde, na pesi bino bambote na bino, et puis na souhaité bino ba bonne santé na période oyo ya coronavirus. Na souhaité bino ba bonne santé à tout le monde. Bandeko na eko sala moi vidéo vite fait, pona ko meka ko sololaka ndenge to sololaka entre biso na communauté concernant makambo oyo ya coronavirus. Comment mutoki ko se protéger nango, comment ko se protéger na coronavirus. Bandeko na ngai coronavirus ndenge biso nyonso tolandaki tozolanda pe na ba vidéo bato bazo expliquer ba métier ba pays na biso respectif. Coronavirus ezali maladie oyo ezozwama na mutu akosoli, par exemple mutu akosoli pembeni na yo, do eloko moko ba mai oyo ebima na kati na biso, eki obima par zolo, eki obima pe par munoko. So mutu akosoli eke mai wana esimbi yo, eke yo sikoyo po ekota yo, oki ozala nango na maboko, soki osimbi na yo, pardon, oki ozala nango na maboko, mais soki yo na tour na yo ke mutu akosola ki esimbi yo, to opesani mbote na mutu oyo azana na coronavirus, opesani na mbote, otamboli na yo ata ba journée mobimba, soki osimbi misu te, osimbi matoi te, osimbi zolo te, osimbi munoko te, ozwa yo te, otambola na yo journée mobimba oza na corona wana na maboko na yo po opesana ki mbote na mutu moko boye, to mutu moko asalaki tia pembeni na yo, ekosimba nango yo te. Soki osimbi biloko oyo eza awa liboso, eza misu, munoko, zolo, donc misu, zolo, munoko na matoi. Biloko oyo eza na elongi mutu ezokotisa yango na kati ya nzoto. Donc coronavirus oki okota jamais na nzoto na yo soki osimbi bakote wana te. Alors pona ko se protéger, toyebi bayebisa biso tolata ba masque oyo. Ba masque oyo. Voilà, pona ko se protéger. Mais na sololaki na médecin na nga ndako, eloko conseil apesa nga yango nazolinga na sola na bino bandeko na nga. Ya liboso toyeba ke masque, omoni masque oyo e o protéger biso na elo moti. Tozoti yango kaka peut-être po so yana so mutu azoloba pembeni na bato musu bazalaka azoloba so ezo sauter. So mutu azoloba so yana ezo sauter esimba yo peut-être te. Mais oyo ezo protéger yo penza na eloko te. Ezo protéger yo na eloko te. Parce que botala tozo ndenge médecin nga na otie pas médecin mutu azo expliquer nga. Omoni eloko oyo toti yango boy. Awa tokangi ni, tokangi zolo na munoko. Or, soki opesana ki mbote na mutu, eke na maboko to osimba ki ascenseur, ofina ki place ascenseur. Eke lero moko boye, obandiko oyoki mwa mukusa na liso, soki osimbi awa boye. Donc, corona wana virisi okota na nzoto na. Siko biso tozo zipa kaka awa. Obandi otambola. Obiki ozaka na danger. Parce que miso na yo eza polele, mato ino eza polele. Talaka expérience ozwi kisi par exemple oyo. Oh kisi na tiaka na miso pona kosala miso ezala. Kosala miso ezala mai. Siko ozwi kisi oyo batiaka na miso. Lero tiango na miso. Après 5 minutes au sentir et comme on le cas. Au sentir yango na gorge, non? Mais otiaka yango na miso. Soko ozwi kisi oyo to tiaka na matoi. Pono sokola matoi, tout ça, bato balingo tia coton te, bat musu ba sokola bango matoi na mai moko ba pesaka na ba pharmacie. Soko otie mai wana na litoi. Ovandi après quelques minutes au sentir mai wana awa na gorge. C'est-à-dire, banzela na biso nyonso oral oyo. Donc place na biso oyo, donc nzoto na biso entre nango eza awa. Entre ya eloko kota na nzoto na biso. Eza awa, eza matoi, eza misu, eza zolo, eza munoko. Alors, soki bazo tekela, par exemple batu Afrique, bazo tekela batu oyo, eloko oyo, soki nayoka soki 3500, 2500, 3500, 2500. Voilà. Mais ekangi kaka awa, ekangi zolo na munoko.
Or, lere kangizalo na munoko, oza na misu na matoye tikali polele. Donc, oza toujours na danger. Oza toujours na danger. Normalement, toza na besoin ya eloko yoti. Normalement, toza na besoin ya eloko yoti parce que eza ko ede biso na eloko moti. Ezo ede biso na eloko moko te. Au contraire, kutu lero vandi bozo lobozo tamboloza nango. Esali ba mai, esali humidité, place oyo. Esali humidité. Lero siko mutu moko akosoli pembeni na yo. Humidité na yo, oya yo, vandi bozo solola, ozo tambolo, ozo telefona koza nango. Mutu moko siko soki akosoli, asali tiana ye, na toloba par exemple, na demi-mètre na yo. Nini wana microbe wana ya corona soki aza positif microbe ne ya corona ko kotelo kutu mbangu koleka mutu oyo aza na eloko oyo te parce que mutu aza na eloko oyo te okiozane azo akangine munoko na ye aotambola ekioza pe mutu ango akosoli esimbi par exemple po ekota na nzoto na biso ezande a partir ya maboko. A partir ya maboko na biso yango mona ba metse bazobisa biso todotia ka manzaka metala manzaka na kati na longola nyoso depuis makambo ya corona ebandi de tolo baka depuis début mars totia ka esu manzaka te manzaka tolongola il faut manzaka na ezala mikuse surtout mama parce que microbe microbe wana ya coronavirus ezokotela biso à travers maboko oyo ezosimba biloko elongi. Soki osimbi biloko ya elongi na yo te, oki otambola na corona wana. Na maboko na yo. Oki otambola nango ti lero kokoma, ou bien na ndaku, ou bien place obande okende, osokoli no maboko no na maya moto, plus de 30 secondes, omona eke nango. Donc, ce qui est important, eze eloko te. Au contraire, eloko yo, soki ozo ti yango. Eloko yo ko permettre, humidité moko eko vandawa, parce que respiration ko respire, lero zo respire, place oyo koza humidité. Humidité ko vanda. Siko humidité wana eke ekutani na mwa chaleur moko boye mutu asalaki mutu moko boye alobaki mitoki ezo so yezo bima na monoko eke eloko yango esimbi awa. Esangani siko na nini na yo na humidité ya monoko na yo. Eko kotela mbala moko koleka kutuna ya maboko. Médecin na nga ndako ayebise nga boye alobi mama omoni eloko oyo. Non, mais ma toza nango besoin te. Parce que ezo ede biso na eloko moko te. Biloko ango peto yeba ezo utape Chine kaka. To ebite eloko nini basali nango deja kuna. Na okoma kuna. Donc eloko oyo ezo ede biso na ngina expliquer ka bandeko nanga eloko oyo ezo ede biso na eloko mote. Ezo pekisa corona ekota biso te. Eloko ezo pekisa corona ekota biso ezali ko sala attention. Maboko na yo nano ezala propre. Maboko na yo ezala tellement propre que okoki ko kotse eloko te. Propre c'est-à-dire pour les femmes. Manzaka, omoni ba manzaka to plantaka wana. Période il faut ko bosa nango. Manzaka ko plante te. Verni ko tia te. Tika manzaka, ta ndenge manzaka nangeza naturel. Tika manzaka non naturel. Kotia eloko moko te, tika manzaka na okabo e naturel, eloko moko te. Verni pete, manzaka pe ya ko plante te. Yo kaka na manzaka na nzamba pesa yo, ya yo moko yango. Ta omoni ndenge eza propre. Après, outi libanda lero koti sokola maboko na. Soki oyoki ke mukusa moko ezo sala yo na elongi oza libanda. Ko tika mukusa wana esala yo ndenge loba moko ya tobosa na aussi osimbaki tika mukusa wana bongo yo ko simbe longi te do mikolo yo to éviter ko simbe longi parce que eloko oyo ezo ede na eloko moko te eloko oyo ezo ede biso na eloko moko te au contraire ezo tia humidité na place oyo soki sikoyo mutu moko bo alobi pembeni na yo eke nini na ye comment on appelle ça mai moko oyo ezo uta na munoko na ye chaleur wana ezo uta munoko na ye simbi place humidité ezali awa eko contaminer o sans même o simba na maboko parce que contamination normalement ezaka ka entre maboko na biloko eza na elongi yango ezo kotisa contamination donc biloko eza na elongi
soki maboko no eza contaminé eke osimbi misu ekokota partir ya misu. Tiaka kisi ka ya nini, tia kisi ya zolo na zolo, après 2 minutes okosentir ebandi koleka. Donc eloko ya munoko, eloko ya zolo, eloko ya miso, eloko ya matoi na biso ekotaka directement nyoso ekotaka awa. Donc eza nzela moko oral oyo ekomisaka biloko nyoso na kati ya nzoto na biso. Eloko yango biloko yango normalement maboko nde fo ekotisa yango. Mais soki to bakisi eloko oyo okashne oyo, omoni kashne oyo, soki obakisi yango eza lokola obakisi danger mususu par rapport na maboko na yo, obakisi danger mususu oyo ezali kashne. Obakisi deuxième danger pour que ozala contaminé. Parce que ye aza ako faire contaminer rapidement par rapport na humidité oyo ezo simba. Par rapport na humidité oyo ezo tikala awa lere ezo respirer. Soki oti yango mona batu mususu osala bakuse ne mobimba azaka na eloko oyo. Lero sali bakuse no nyoso panda inero za na eloko oyo boye. No to mona ngo pe na ba supermarché na ba apotique, na ba supermarché, na ba apotique, na ba comment on appelle ça? Et pas ba médecin to mona bazo tia eloko. Mais bango siko oya medicinal ezali. Kashne medicinal. Ba médecin ba utilisaka eza pete boete. Do to baby sa mbongo pamba te, to baby sa pe bande kwa biso bazana kin. To baby sa mbongo pamba te ko sombe loko. Sombande kisi wana ya kopangusa maboko eza très important ke oyo. Eza na mema na la kabino ka ongana zamango. Donc tika maboko na yo propre. Kata longola manzaka ko tia pe vernité parce que okoza ape na ba point manzaka wana nini coronavirus eza kuna. Donc tika manzaka no soko moni lingie kota kata kango ezala penza mikuse. Ozwi kisi ya boye ya maboko ozo utiliza nayo. Ozwi kisi ya boye optio no na maboko opangusi opakoli. Avant soki oza musika na ndako. Mais soki oyoki eloko moko ezo nyokolo na elongi ko simbate. Mais soki obakisi médecin na sali vidéo pour na uche pas médecin ye mto ko expliquer nga. Médecin ibisinga ombi omoni soki obakisi oyo kashne. Okomi automatiquement na danger mibale. Maboko na yo oyo ezo simbe elongi na eloko oyo. Parce que les raza humidité ya respiration na yo. Les raza humidité ya respiration na yo ke ozo tambola na nzela. Eke mutumoko mupepe moko ya coronavirus eza boye mutumoko alobi pembe noto aleki pembe na yo. Ekutani na mai oyo muke humidité oyo eza déjà awa. Moni place on azolo bila awa. Et puis place on respirer. Place wana soki otali muto otambola na eloko mona esali humidité. Humidité wana esangani siko na oya yo na oya mutona pe ko pénétrer rapidement parce que place wana eza déjà mai. Place on eza déjà humidité. Humidité déjà ezali. Yepe a ko pénétrer mbango o mona ekote liyo. Donc o eza deuxième danger à part maboko na biso. Parce que soki osimbi elongi note. Ozwango te okoza yango na maboko tamboli no balobi kutu après ba 5h 6h ba 6h boye ezo ata soki ozwango na maboko okima okenango ekufi nango. Mais siko to bakisi deuxième danger na kashne oyo. Oyo ba médecin bazo utiliser eza boyete, eza na filtre, eza na makambo ebele. Et puis bazo respirer, ezo sala humidité te. Oyo ba médecin bazo utiliser mais oyo eza medicinal te. Do yango eza mabe. Totika koti yango, toti yango pete. Yango mona batu na biso ba gouvernement na biso, ba gouvernement ya ba pays otovandi, yango ba biso tovanda na bandako. Po ba okipe ko lo ba bakenda ka. Soki oyo ezala ki important kashne oyo. Ba nge ba biso tokenda ka ba bisala to tieka boy. Mais bango moko ba yebike ezokota pe na miso, okotia oyo eloko ti na misu te, ezosuka awa. Or, danger, loko simbi déjà maboko, okota par miso, okota par matoi na yo. Donc, coronavirus, azana nzela, nae 5 azokotela na nzoto ya mutu. Aokota, donc, mutu azo favoriser nano ezali maboko na biso.
soki eza salite soki esimbaki place moko mutu moko atachaki asimbaki aza na corona osimbi yango po ekotela okotambola no boye osi ozwaki yango mais olingi osimbi na yo 5 biloko tozaka nango na elongi te ekozwa yo pete okomi mpe na ndako sokoli maboko mais nzela na ye moko ezali maboko na biso soki esimbi matoi esimbi miso esimbi zelo et puis esimbi munoko. Donc eza biloko na biso 1 2 3 4 pardon, j'ai parlé de 5, excuse-moi, c'était 4. J'avais oublié. Donc tozana matoi na biso, misu na biso, zolo na biso na munoko na biso muto ezokotisa corona na kati ya nzoto. À travers nos mains, dans nos doigts. C'est yango nazo senga bandeko nanga maboko na biso il faut ezala propre. Soki otia biso soto tiaka manzaka mais mikolo nga naza iso na manzaka te. Na planta ke su manzaka te. Biso nyonso tozala na babage bani na tiaka su biloko wana te. Biso soto tiaka ba vernis ko tia ba vernis te parce que eko kota entre linzaka na vernis kuna eko sala o mabe pamba. Donc il faut éviter tout ça ozala maboko naturel. Regarde mes mains, trop naturel. Naturel et loko moko. Soki pe moni 3 jours 4 jours ok na salle de bel air olingi doucher o kati lisusu o kati lisusu manzaka wana. A partir na seba manzaka kuna eko kota osokoli no maboko nzoka nde yatika ine kuna moko bo simbi zolo ale akoti et surtout biso to linga akolia na maboko osi lia no na maboko ale akoti omoni okuta kisoki kwanga nini wapi kuna na ndako ale osimbi olobika na sina sokolo maboko na se manzaka no kuna okomaiti okoti corona na kati ya nzoto no do ezana 4 organe o ezokotisa parce que ezokotisa corona na kati ya nzoto ya mutu. Donc tout ça là vraiment attention. Soki siko okomi na eloko oyo obakisi deuxième chose sans que osimba otie kaboy ozo kende na yo ozo sala ba course na yo mais tu oublies que place ezo koma humidité ezo koma mai pona ndenge ozo respirer ozo ngisa gaz. Et que ça là, place où est comme mai. Les places où est comme mai, et comme humidité. Or, et là, quand il vend des places, organe pesa mi balé à ma casse, ils ont sa maladie. Zolo na munoko. Pembeni na bango, donc li boso na bango pesa de otie pesa danger. Donc otie boe, mutu moko kaka respirer, atindi ba gaz carbonique na yewana ekutani na mai oyo mbala moko ekomi sangani kuna ekoti na munoko nona na facilité moko yo moko ondimate ekoti si yango na facilité moko yo moko ondimate. Or osimbaki na yo ba organe ezaka na elongite. Alors to éviter ko bakisa deuxième canal ya corona. Deuxième canal ya okoti sa corona virus na nzoto ya mutu ezali cache-nez. Bandeko nanga na obi na kotika na oyoka likambo yonga moko te ifono ya kosola na bandeko nanga. Cache-nez ezokotisa corona. Awe pa biso na poto tozo utiliser yango penza mingi te mais toza na bandeko na Afrique topiki ko tindela bango video oyo. Tokipe ko expliquer yo muto yoka ki video ebise botia nini te. Parce que ezo aider te eloko ezo aider ezate ke soki otie oyo nde okozwa corona te. Ou bien soki otie oyo nde okozwa corona, okozwa ka corona, non. Oki ozaloza na ngote. Mais tu fais attention à tes organes qui sont ici, sur ta face. Il faut vraiment faire attention avec ces organes-là. Les oreilles, les yeux, ton nez, et puis ta bouche. Donc, organe wana soki obimi, il faut ça l'attention. Ko simba ngote. Jusqu'à ce que okomananda ko sokoli, maboko na otina no désinfectant na yo. Ponga la tambla na na sake, otie désinfectant na yo. Après, o sokoli, le rekominanda ko niki maboko na penza ozuye, luzoli yango ta même 1 minute. O niki maboko na yo. Et puis c'est bien que za maboko oyo, eza ni na vernite, ni na manzaka te. Longola manzaka bandeko na ngai raze penza yango toza na besoin nango na minute oti yango nde bakisela biso ba beauté toyebi mais na minute oyo toza nango besoin te bandeko na nga ko bakisa deuxième canal ya kokotisa corona na nzoto te deuxième canal po corona po canal oyo corona azo utiliser po akota na nzoto ya moto eza maboko soki esimbi les organes qui sont ici sur ta face esimbi yango nde corona ekotelio.
mais soki otie oyo obakisi deuxième canal obakisi nzela mususu oyo corona oki okotela o parce que les eza mai awa al mupepe moko ka ya corona soki ezoleka ata na 2 mètres na yo pa ekoti place ya mai ekoti kutu sans discussion ekoti nango bien na munoko to na zolo to esangisi munoko na zolo nde omonaka corona ekoti yo na tongo na après midi déjà bati yo na salle d'urgence. Pourquoi? Parce que ekotaki penza ya quantité ya munene po yo moko pesaki yango nini bandeko na obaki na uche pa médecin bapesi nga médecin na nga expliquer nga likambo wana na obi na kovanda nango nga moko te j'ai une communauté quand même je vais passer demander à ma communauté de ne pas utiliser ça là les cache-nez là ce n'est pas important toyebi ndenge corona ezokota soki osimbi miso eke opesanaki osimbaki eloko oyo ezali na deja na virus osimbi miso osimbi matoi osimbi zolo osimbi munoko nde ekokota alors to éviter nde soki tobimi tosimba awa te de partir pesa interdit partir ezala interdit si tu fais tes courses ou bien okena musala eza bato mususu il faut basala parti oyo ate ezo kwanza yo ndenge nini ozoka penza ke ezo yuken naloba nini na français ezo yuken ezo ata bike sala ata boye zo ata bike sala boye mais yoko simba te po awa tamuso oyebi te tamuso si ozala corona déjà donc nalobaki message oyo na ogarde yango mpo na nga moko te nazo expliquer bandeko na ngai na moti komona nini moko bazoloba o bakashine oyo baotinda na Afrique nde eza mabe te bandeko nyonso koloba teke ya Afrique kaka te po bomoni bachinois banyokwami na virus oyo bato moko bande koyede bango te toyebi baeuropéen bando kipe bango ti pourquoi parce que babando loba Asie eza musika Chine eza musika babando néglige yango depuis novembre bazo kemba na virus na bango wana babombaki yango liboso après le bamoni débordement ekoti babandi koloba à travers nano médecin toyebi histoire oyo akufa wana après malgré basanonsaki déjà que toza na virus awa toza na corona abosunga biso babande kosunga bango te ba pays oyo tovandi ya ba européen o na ba américain babando sunga bango te batika bango do bango siko balobi ndenge to lakisa bino siko po biloko na bino nyonso eutaka ba désinfectant eutaka na esalema na Chine ba cache-nez oyo esalema na Chine tout ce qui est ici ba salle d'eau pekutu ya poto ezo sale soute pourquoi biloko euta na Chine hein mena ba chinois balobi to lakisa bango donc to kanisa kaka te ke batu Afrique kaka te na biso pe po ba chinois bazali na kanda ya monde entier po bande ko sunga bango te ba bundi na corona na bango pendant 5 mois mutu moko bande oede bango ti alors le ba komi ko tindela biso biloko bazo ba nani ayebi eloko ni bazo tia po chinois azala ne azana na bolingo na mutu te toyebi pe eloko bazo tia te ne eloko o nga na sombi yango na Afrique te na sombaki yango awa na ba pharmacie na biso mais c'est pas mon médecin m'a dit c'est pas eza important te c'est pas important d'utiliser ça parce que bakisi deuxième parce que eza na elo eza médicinal te eza bato bele batia kango na Chine bato bele batia kango pona mupepesi ebeba pona ba mituka banini donc ba problème ya l'air na biso eza sous oxygène na biso eza sous bien te et kota déjà ba biloko ba industrie banini ba salité pona ko éviter na ba poussière na Afrique nde bato batia ke loko mais po akoki ko pekisa corona ekota yote il faut faire attention ko tia ngoti ata ba ebisi bino o nde ya bato ya poto ba chinois bazana kanda na mutu nyoso ba kemba na corona na bango na mutu moko bando sunga bango te donc ata soki batindi awa na poto ba otinda peka ya mabe donc to sala attention oyo ekopek médecin na nga ya ndako ebisinga eloko ekopekisa jamais corona ekota yo au contraire ofongoli nzela mususu ya corona ekota na nzoto na yo donc toyebi ke to sala eloko ezaka grave to sala attention na maboko na biso esimba elongité les organes qui sont là na elongi to simba ngote tout ce qui est na elongi ko simba na yo te soki osoko nano vraiment maboko no bien te ko simba elongi no te c'est tout donc osa obligé ya kotie eloko te eloko batia kango pona poussière hein eloko eza pona poussière naba nini oxygène na biso esi ebeba na ya mokili pona ba mituka na ba usine yango bato batiaka eloko donc eza prévu pona corona te donc to somba ngote
Batu bazolo baka na ba Afrique, na ya Afrique, na ya awe eza ndenge moko ko somba na yo kashineti. Loba somba oya ba médecin, oya ba médecin bakoki ko tekela yango mutu te. Eza ya ba médecin betizala ba salle dope. Boko tekela yango mutu te. Bo tekela biso eza oyo ezo uta Chine, ba chinois ba itizaka yango pona poussière. Voilà. Comme ça poussière etikali yao. Mais corona wana eza nango virus. Ce qui est comme déjà a écouté mai akokota siko bien. Donc opesi canal mususu ya kokota la nzoto na yo blo okangi nzoto na yo otie batu mususu sa netinga na za so na obima na tia na nga malili ezala te na tia ka ba gant o tutizaka na banda ko parfois ya plastique wana na tia na nga couleur ka ya bien ce qui ya bleu so na bilamba bleu na tia ya bleu ce qui ya rouge na tia ya rouge ba nini ba gant tutizana na ba cuisine wana nazo tia na ngango lepe na zonge na longoli gant wana na sokoli maboko na nga penza bien la ozwa no corona ti eko éviter contact pe na bato pembeni koza pembeni ya bato te au moins 2 mètres oko ni na yo eloko ezo ede ne loko te bandeko to somba ngo te to lo bateke ya poto na ya Afrique za ndenge moko chinois aza na kanda ya mokili mobimba po batika ki bakembi na corona bango moko okay na uti kozwa video moko wa ndeko na biso moko na Afrique atiaki tala yango yo na ute ko lakisa botala atiaki kashne omoni kashne ndenge esali bato e komo sala bato na Afrique omoni kashne do ezana poison même oyo ya awa ata soki aya awa ezana poison te bandeko nanga di fait kaka ona iti ko expliquer bino médecin ya awa aluma muto expliquer nga abi ko tia kashne te humidité wana ekotinda place wana ekomi mouillé loro ekomi mouillé soki ka virus eye pembeni ekokotisa yango directement na kati ya nzoto na yo donc tolo bateke o eza ya Afrique te ya Afrique tala ndenge ezo sala bato to mo ndenge ya Afrique ezo sala bato ya Afrique ezo sala bato boye do ya poto pe eza pe bien te pour la santé voilà eza bien te eza ekomi canal pour okotisa virus tala biloko ba chinois ba otindela bato eza ka na Afrique te baza na kanda na bango bato basungaki bango tele babane makambo ya corona oyo. Donc, tout ça, attention. Donc, tout ça, vraiment, attention. Na lobaki ndenge médecin ou te expliquer nga, na ko garder ango pona nga morote, na partager ango na bandeko na ngai, ba congolais. Tout ça, attention. Basi manzaka, bolongola. Kokata manzaka, kotia manzaka te. Kotia même pas vernité. Maboko no ezala naturel. 2 jours, 3 jours, ozui sous au kati yango sous bien là. Pour l'air au sokoli, ezala na place koki kotika la moi eloko ti. Comme ça l'air aux ongles sokoli no maboko no okomi sous tranquille. Et puis on peut éviter aussi surtout bana mike, il faut éviter ko pesa bana biloko balia na maboko. Pour moi na penza akoyeba ko sokola peut-être maboko bien ti. On peut si bango ba fourchette balia na ba fourchette. Parce que nyo so wana eza ko ede biso virus wana ekota na nzoto te. Tala makambo ba chinois ba komosala. Tala eloko batindelaki. Tala bomoni na nzoto ya papa wana. Bomoni kashne yango wana. Evimbisi akomi boye. Hein? Toyebite oya poto soki ezani. Oya poto médecin na expliquer ngai eza pe ko faciliter corona ekota na nzoto. Donc koloba teke oya Afrique ndete. Toza na besoin ya kashne te. Toza na besoin de faire attention na maboko na biso. Ezala propre. Maboko, misapi oyo, ezala propre à tout moment. Ata soki oyoki na elongi eyuk ne yo. Ko kwanza te. Ata soki oyoki elongi esali yo pasi ni ko kwanza te. Ko kwanza te bandeko. Boye. Oyo kashne eza malamu te. Kashne eza bien te. Ezo permettre nani virus ekote la biso na nzoto pona humidité oyo eza awa. Si là-bas est mouillé, si la place là au porté ango mingi au mona place oyo comme mouillé. Alors, humidité wana ezo permettre virus oyo ezo leka ta kuna po ekote la yo. Ekokota pe kutu bien zolo na munoko. Po eza pe importante parce que to yebi ke okanginde biloko mibale. Mibale oyo miso ezo kotisa pe corona. Na mato yezokotisa corona.
parce que ce que tu kisi na matoi okoyoka mbala moko eleka pe kaka après minute o sentir ngwa so tu kisi na miso oyoka pe eleki pe kaka otie na zolo oyoka ngo elekia otie na monoko mona elekia donc nyoso 4 eza très important sikoyo soki yo zipi boye boye corona pe mutu soki akosoli pembeni na yo corona pe okoko na miso te donc coronavirus toko barele nzela na eloko oti eloko oyo bachino basi basali makambo na yango et puis eza pona poussière eza pona coronavirus te mutu moko te okotekelo eloko même na pharmacie bokotekelo yango bakosa yo teke eza bien te oyo ezalaka bien ezalaka oyo basalelaka na bahôpitaux oyo basalelaka na bahôpitaux tokoki mpe kozwa yango te ezalaka pe cher eza uniquement basalaka yango eza médicinal basalelaka yango juste mpona hôpital donc mutu moko okotekelo yango aza te et puis eza kutu kumisha eza boye kovimba awa tout ça là donc oyo tozala yango besoin te tobatelaka maboko esili maboko na biso esimba soki esimbi eloko fo tosokola yango soki oyoki mukusa kokwanza te na elongi baorgano eza na elongi matoi na yo omoni matoi na yo misu na yo munoko na yo zolo na yo kosimba yango te soki oza na nzela kosimba yango te oti okomi na ndako osokoli penza maboko ata soki osi otiaki oyo ofongolaki na yo otiaki na yo opangusi maboko mais soki na nzela opesaki okutani na mutu moko boye ubi ofongolaki porte moko boye ya biro moko boye okendeki lero ozongi olobi na sina sokolaki na desinfecta te kende tina eke oyoki mukusa kosimba te kende tina ndako lero kosokola penza maboko bien nde sikoyo okosimba koto nga kutu ekoma interdit na simba eso elongi na ngati apart na sali mwa make-up muke kaka ya mike kaka ona sala sali mwa poudre muke po rabi ma propre esili na simba elongi te na linga pe osimba ngo esusu te ba de conseil na zaki na ngo yango na otie pa médecin nga médecin andako a expliquer nga pona likambo eloko tolo bateka pona Afrique non na awa nyoso na ya awa na nyoso euta Chine bino bokanisi nyoso euta Chine oyo euti Chine omoni oyo azana ngona kingo euti Chine oyo ngana azana ngona sombi yango awati euti nyoso Chine donc to sala attention merci beaucoup bandeko nanga message muke nazaki nango lelo yango wana je crois batu nyonso bomona ki elongi ya papa oyo pona cash ne oyo bandeko cash ne eza important te to sala attention fais attention na maboko na yo esili ko simba elongi te merci beaucoup bandeko nanga nzambe alola abatela biso moko na moko boko limbisanga si je me répétais beaucoup ezaki pona insistance pona insister merci beaucoup nzambe alola abatela moko na moko to boaka eloko toza nango besoin te merci